Yo kole okota ki denge nini? Okoti e denge nini? Kala. Okota ki denge nini? Kanda makasi. So ki kanda na ye bandi asala karini. Abunda ka makasi. Oyoki, est-ce que c'est normal moi si abunda na mobali? Wana yoso kanda vanda ba papa vanda. Molimo ya kanda yoso na pengana yango. Amen. Na lakeli yango mabe. Amen. So. Amen. So. Amen. Moto ya zambe tu bayo. Out. Esprit de colère na pengana yo. Viens. Yaka. Est-ce que oyebi dengeni no komi awa? Oyebite. Hein? Naibite. Eh. Simanga simanga. Kubangate. Zamenanga kangolio lelo. Amen. Papa. Nazoka tima kamoka yikola ko bunda naibite. Oh, obundaka? Oui. Obundaka ba mibali. Okay, zamenanga kangolio lelo. Ezayote. Zamenanga kangolio, okangola me libela na libela. Amen. Bete la Yesu maboko makasi. Acclame Jésus.